wanted to send a message for people who live in the UK, Canada, and South Africa, and all over the country who speak English in Africa and everywhere in the world. Donc sur ChatGPT, bazana ngona téléphone, mais ils ne savent vraiment pas comment utiliser. Oui, bon sur ChatGPT, bazaka sur tes photos, to sengi pour c'est qui ça yo, tu pas déformé. Non. C'est ça. Il y a dans applicatif mo ou application mo aza penza tout cas profond. Donc repé sur ba réponse na kati ya YouTube channel na biso. Vraiment merci na bandeko oyo ba yaki ko s'inscrire na page na biso ya YouTube et ndenge to prometaki ke to travailler na bino. To na bino vraiment step by step to accompagner bino ti esika oyo kokoma ko monétiser et ndeko pe ozo talanga esikoyo faut pas oublier aussi de s'abonner na page na biso ya YouTube. Pourquoi? Parce que to na ba sauce chaque fois to va awa to wanda ko mela bino loko ya sika oyo bino bokoya ko yekola ndenge to lobaki ngai kombo na ngai Rabi et tu peux m'appeler Bopeto Forever et navanga mon côté toujours parce que Narobana Rosala toujours accompagné et Ndekonanga Pazaliwana et lui aussi il va se présenter. Ouais, moi c'est placé. Moi c'est placé. Merci Rabi pour la parole. OK. Moi c'est placé donc ndenge ndeka utuluba tuluba ki déjà na mbala ya sima ki tozaki na bino ensemble tozawana pona kozana bino pe tous les jours ko lakisa bino oyo biso mokete yokolaki tozana nango na bino. Depuis que difficulté za lebele surtout na ba jeune et le qu'on a osé ngela parce que ça qui m'a difficulté biso pe to ala kinango moko to utaki ba passer là qui ba difficulté za la qui penza mais tozanga keta muta rotuna ne pas expliquer réellement comment est-ce que ça là pour bana monétiser l'internet ba il connaît ça la pour muto ah ça la paix o ba pe ko ça l'internet vraiment parce qu'il y a déjà qui pense que internet TikTok là que ça là ba Instagram mais ça ba vilo mo ba to ba ça là ba j'ai biso mo pe to ba na makanisi nango pe asima moi rien penser oui que non so ko sala yango ils répondre ko bina ko sala ba aventure et tout consort mais nous sommes là dans une plateforme news nous na TikTok na biso nous na Instagram et puis YouTube to yana pona ko blaguete to yana pona ko kabola na bino mamu ke biso to yokoli pona AI et puis mukina mo to yokoli pona internet comment texte que mo ko bana même na zéro compte zéro pena ndenge biso nous na biso na zéro et puis malembe oza komata na méthode nyonso quoi donc c'est la faceless compte ne na lobaki ko la longité et puis occuper ko ça la vidéo normale toi même tu es là présent tu présentes dans ton téléphone quoi dans ton téléphone simple et puis connexion normale quand la vidéo au filmaka normal la journée pendant la journée ils ont la même vidéo sur aux na talent na yo baction na 4 et puis tu montres aux gens mais ils akaka comment texte ko ça la yango pour batupe batala yo plutôt yango monique non objectif na monsieur Zali ya ko laksa yo ke soko sali vidéo na yo ndenge ni batu batala yo ndenge nini mokili ko mona yo et puis malembe na stratégie moko to bengi consistance de chaque jour ko sala batu ba mona ne petit so ya ko zala na moi quelque chose ko baxela bango ouais déjà pour na lelo to vois ki ba message belé surtout na TikTok page na biso parce que moko ya page na biso TikTok o to sala ki ya lingala ba bébé to sala ki ya lingala AI bango ba tindi ba message belé ba zaki na posa ba ye ba vraiment ndenge nini ba sala kayango parce que moi je ne comprenais pas malgré que me li batou solution moko ezaki ndenge ni faut ba futama mais les gens veulent vraiment savoir comment est-ce que bazo sala ba bébé oyo. Nous on va pas cacher premièrement déjà les bébés pour le faire eza payant, c'est pas gratuit parce qu'il y a na bato mususu ba okansake eza nango fele mais eza na alternative moko oyo esungaka po mutu akoma kuna pe po akoma ko sala ba bébé yango auto bengi ChatGPT na yebi ki oza pe une expérience na ChatGPT parce que au générer pe de ba bébé belé tu peux en parler vraiment. Oui bien sûr ChatGPT azali eloko ngai asa application ngai na ko pesa bino conseil bana bino ko sala la ChatGPT parce que Google aza mo sima mais ChatGPT lelo yende asalaka ba vidéo nyonso bino bomona ka pa batu auto bengi AI vraiment et la plupart des vidéos aza basé na ChatGPT parce que ChatGPT aza ni logo biso to sala la demande qu'on appelle prompt. Nous on appelle ça ici prompt. Donc, prompt in English là. Eza nango loko la makomi eza loko la makomi te mais eza penza makomi vraiment. Donc eza makomi bo sengi na yo. Nous yo senga na application wana poyi asalela yo. Je te dis asalela batu nyonso. Et puis lelo awa na cours to pesa biso ne bino bosenga na posa ko yeba comment faire des bébés. To la sabino utilité à ChatGPT o bozomona
asalaka musala nini. Ouais. Yende mutu bomonaka bato ba transformaka bato musu basalaka faceless bazo transformer bato musu basale bo epesaka mwa koseka mwa nini, mais normalement musu ezaka penza pona malamu te, ezaka pena pona kosekisa te, eza pena bolo musu pe bo eblesaka non connaît mutu musu asalaka AI mazaka wana po na ko critiquer ba mininga na nenga sima ko déformer bato et aussi déjà ko marteler yango parce que biso na ba page auto créa avant to na page auto créa qui kindaki Congo to sala ki ba bébé alo balingala déjà to insulta quitté, on a fait quelque chose babiloko ezaki que oezo se qui ça oezo se pelisa bato, mais c'était pas pour insulter. Et déjà parler aussi aux gens o baroya ko yekola pana biso, quand on va vous montrer, ce n'est pas pour aller insulter les gens qui aux yeux longa mutu au commissiongo lokola mwana muke et tu commences à se moquer des gens. Ce n'est pas ça. Ce que utilisant au bongo, c'est que tu n'as pas compris la leçon. Parce que la vraie leçon ici, c'est que au Zoyango, au Komako, ça est la produit wana, au Eza, yope ou kofuta pour ça est la yango, mais on va aussi te payer ce qui au ça est yango malam. Donc, c'est important. Donc, c'est un peu ça. Et donc, et là, on a un gros baksaka le koleza que non, les explications ne rabi ou tu repères ça, ils a bongo. Donc, AI, mutuno salinga sa elango ndenge ya lingeli, mais biso quand même, tout ça là qui AI mais ko fingate, pour déformer mutute, tu peux faire des motivations. Oko talent nyonso yozanango, ni alba ki on a émission passée, donc talent nyonso yozanango, oko laksa yango, mais à travers ya ChatGPT, yende akosunga na yo, ako faciliter procéder ya musala na yo. Donc en réalité ChatGPT va lokola pionnier quoi. Aza lokola base ya makambo na pour ça. Aza base ya biloko wana nyonso yende mtakosunga yo po yo osala ba différents races ya vidéo, type ya vidéo oyo yo olingi ko produire. Donc ikozala ya humour, osala la motivation, tu peux faire beaucoup de choses que tu veux. Mais bon, il y a des gens aussi qui font à déformer bateau, à sali son ndenge nini bon. Biso to yepona ko encourager bata bongote, biso to yepona ko encourager na bateau bazaki non, osala pour les applications mutu, aza la portée de tout le monde, osala ngongo lingi. Mais tout ça quand on a pour sa motivation ben bateau ko sala lango na ndenge ya malamu. Donc parce que eloko nini et bebisaka. Je voulais aussi soulever yo mutu salela ki AI mabe par exemple au faceless. Oui, tu peux faire la continuité à faceless ou l'accent de longité. Mais peut-être pour que vous le moussous aux anongo pour ça. Oui. Oh, yé quoi, ouais, l'accent va mininga. Mais il ne me finga qui dans ma casse. Vous savez déjà ma bémine. Comment texte aux zonga? Et comme il passe. Et puis, sur vous compte zéro comme il passe. Voilà. Donc, on va vous conseiller d'utiliser l'application au salaire normal. Ça est long qui met parce que yo peso ko yé koli. Makamo yo ko yé koli na période d'inyo yo ko mema. Comme un muto ko fanda loko biso awa expliquer ba minga c'est ça ozana sonita ko tala batune longi parce que yo déjà finga ki bato ngani o bebiseki bango comment est-ce que bana ozana courage ke liboso na bango pour expliquer bango ba biloko oyo oyekoli. Donc yango tozana chaque jour va être avec vous, tozana bino ensemble toko pesa bino oyo biso to yekoli malembe. Donc c'est ça l'objectif, tozala ensemble na bino, mais surtout bobo sanate ko aimer vidéo oyo, bo partager yango et puis bo s'inscrire na chaîne na biso ya YouTube papante kuna nde ezali sika oyo ba cours nyonso et bana koleka. Donc tout ça on avec vous ensemble na ebiti soki rabi okoki kozala na moi likamoko lo ba pe à propos ya ChatGPT, je ne sais pas. Ouais déjà ChatGPT quand ndengo lobi yem tava base oyo azo sala ke mutu a réaliser nyonso azana ngo posa po ete a générer ba bébé wana pe a sala oyo azana ngo posa po akola na kati ya iya ndenge babenga yango na Congo et les autres biso to benga yango AI in English. Donc ChatGPT à la base, mais je voulais déjà savoir c'est quoi déjà les noms ya place oyo to ko générer ba bébé yango pour na bandeko azola. Ba yango peut c'est très important. To ko sala to ko générer ba vidéo na biso na application ba bengi Hydra quand on le ba kiza gratuité. C'est payant. Mais c'est payant pour isa ba futaka yango, il faut ko futela yango pour yo générer vidéo. Donc il faut payer. Mais ils ont wana ils ont couche mo isa normal, ils ont primo ko isa normal na moto alingi vraiment à intéressé pour na kokola parce que école soit rapide. Si tu l'action ningi yo sa long malam au moins ningi tu to salaki, ils a difficile ça un mois pamba na internet aux 40,000. Ba musu ba ko zona ba na une semaine à 2 jours, pas de problème. Mais je te dis pour yo gérer le ko na lingala, ba tu ba otalo 40,000 dans une semaine ou 2 semaines, 3 semaines, mon frère, c'est difficile. Pas une chose facile, ils ont un peu moins passé. Donc, il faut y avoir un contenu où il est convaincre. Mais il y a beaucoup de contenu où tu vois que l'action, à part bébé, il y a des lobby, faceless, tout ça, les ébélés.
et puis tu relaxes ba stratégie nini ba application ni ko ça la ba vidéo parce que ils allaient longue belé ko ça là ou ils allaient en free par exemple ils ont fait au ko ont qui tient le téléphone na yo et puis à travers le téléphone na yo tu relaxes yo ba objet ba application ni ko ça là ou chat GPT ko suggérer yo awana ko sunga yo po yo bana créer ba vidéo o yo lingi ya faceless con ou bien pe soko lingo la kisa elongi na yo et puis à part ça tu relaxes bino ba bloque belé comment texte que tu fais ah tu monter plein de podcast donc qu'est-ce idée d'un petit sali au fait il y a relaxer mutu nyonso maman internet donc ba bloque mikem ke zeki ba difficulté pour na batu idée d'un petit sali o biso to découvrir na yango biso to pesa yango bino parce que nous avons beaucoup de gens aussi là na Congo en Afrique pe diaspora ba na posa ça tama podcast bon vraiment na posa ça la podcast na ya boya fandi na ye asa contenu belé mais peut-être habiter na somba wapi na simba wapi na benga mutu on a benga ke montelinga tout ça que ce que vous voyez ici on a fait ça seul moi avec mon frère oui nyoso bo muni bo siki bo sepel na merci na bino tout ça que ngai na faina ngai to sombi ngo plutôt monter et puis tout ça wana ningi bino bo tala biso toi aussi tu peux faire comme nous to relaxer nyoso o somba wapi na Amazon izali bato bazana en Europe bato balia bazana Europe pardon et puis bato bazana États-Unis Canada tu peux faire ça à la maison tout ça bato belé bazana posa moi micro moi singa fanya dans la chambre basé belé ba continue mais et bandeli azana ninga ko bandate ana muto ko pesa courage te et nous sommes là tout ça na page na TikTok bo s'abonner bo ke na page na YouTube tamé bo s'abonner na page YouTube na biso na Instagram na biso ndenge moko tout ça na Telegram na biso et puis bo zoma me na WhatsApp ya onde ko sunga to za na bino en collaboration et puis to kola ensemble Rabi. Ouais et puis déjà parlons de intelligence artificielle et à part site où est payant et là pena ba alternative mususu est gratuit au peto ya ko memela bino et que ba mususu ko kende ko générer ba vidéo kuna mais on te demande pas de payer c'est gratuit là-bas mais tellement batu batinda kinde ba message mingi po bayeba comment est-ce que basala ka ba bébé o biso to sali bo mona ina page TikTok na biso pe na YouTube place bozalia o bozomona yana ba vidéo musu eza na se eza ya ba bébé o to sala ki esalama ki na hydra nde yango muteza payant mais il y a des alternatives au to lobby o eza ke eza na ngope gratuit o pe ko salela po o kolisa page na yo to pe o banda page pour na muto pe nanu abandate ouais vraiment parce que dans onions to so la awa o eza plus important donc la chose la plus importante ici ils ont mettre en pratique koyoka mais bulembu ande batu bala ngo belia ko banda vraiment ya isala ka passe ne bandeli mais téléphone na Android uzanango crédit no soma chaque jour ça va appel c'est ça soko bolongo la 40 mégas pour publier le comme pour na compte TikTok na yo en tout cas soko publier pendant un long temps pendant tamoka be peso dépendre nango c'est ça ce qui continue na yo kitoko o mano peto comme na ba tebele ba ipe ko landa page na yo ba s'abonner na page na yo et puis ba yo pono kola na batwana malé mais par rapport à talent oyo zanango donc au bandango na téléphone normal téléphone usala nyonso et yo senga na te ba machine non avec un simple téléphone c'est la TikTok na yo c'est la Instagram na yo fongola ba page na yo to koyana ba vidéo pe ya bato ba bandi e bandeli ba beginner donc bato e bandeli to la sabino comment est-ce qu'on formuler page et vous allez n'ingini structurer on n'ingini et puis na bato bazana ba page kaka normal bazana posa ba comme c'est une page professionnelle vraiment to ko sunga bino pe to la sabino comment texte page na yo est normal mais comme c'est une page professionnelle même avec 1000 personnes nous so bandaki 500 400 changer page na yo parce que yam de sunga yo ti au travail na yo page na yo ça déjà professionnel Rabi et eu acho que tens que mandar também uma mensagem nas pessoas que moram em Angola, Moçambique e Portugal também, porque eles também começaram a vir aí nas nossas páginas, tipo, perguntar, mas eles estão, não sei, acho que estão confusos, né? Eles querem saber também, não sei se você pode também mandar uma mensagem naquelas pessoas, né? Sim, senhor. Yeah. Aqui, fala o Placide, o nosso objetivo aqui, com tudo que estávamos a conversar aqui, do jeito que disse, que falou meu irmão, que às vezes falamos em Lingala, alguns também Lingala não passa, mas graças a Deus nós falamos português também. O nosso objetivo é qual? É que nós estávamos também lá, estávamos em Angola, estávamos em África, e alguns também passávamos mal para entender, nos levou muito tempo para entender como é que as pessoas começam a monetizar na internet. Aquela coragem de começar na internet, claro, para você começar a monetizar. Como é que as pessoas fazem para você começar a monetizar? Quais são as estratégias que podem te ajudar para você tentar crescer na sua página, que é no TikTok, Instagram ou no seu YouTube canal, para você começar a monetizar? E alguns sabem, mas nunca ensinam.
Mas graças a Deus, como falei na vez passada, nós estamos aqui com tudo que nós aprendemos todos os dias. Nós queremos também compartilhar com vocês um pouquinho que nós temos. Vamos te ensinar. O que é AI? AI não é feito, não é um aplicativo feito para apenas fazer rir as pessoas. Não é isso o objetivo. Claro. Ele foi criado aqui nos Estados Unidos para você começar a monetizar. Os americanos usam AI. Isso. Tudo que vocês vejam, algumas publicidades que vocês vejam nas telas. É AI que faz. Não é os brancos que você vê na tela, não. Tudo isso é brincadeira, não é nada ali. Então, AI faz muita coisa. Que nós aqui com o tempo começamos a aprender pouco a pouco. Porque nos leva mais de 3, 4 anos que hoje em dia começamos a entender o que é AI, o que você pode usar para AI. E nós temos uma página aqui do TikTok, temos uma página que nos levou alguns meses, aqui era Congo Matalana, hoje é Big Dream AI, porque é sonho de muita gente conhecer como é que as pessoas trabalham no AI. Então, nós criamos uma página com os bebês, que são artistas do Congo, por exemplo, alguns foram pastores, e outros também foram apenas cômicos e tudo mais. Criamos uma página ali, que usamos através do ChatGPT, e também uma máquina que nós chamamos a Hydra, ele é que faz com que os aplicativos, você leva suas fotografias ali e ele tenta a gerar um vídeo para ti. Então, nós aqui vamos te mostrar, passo por passo, a partir de hoje, do zero mesmo, no seu celular normal, e com uma internet muito normal também, você começa a monetizar. Bem que alguns dizem que em África você não pode monetizar, mas não. Nós vamos te levar aqui, ou trouxemos na vez passada, nós temos um vídeo da vez passada que falamos sobre os produtos que o Glitchy produz, que você pode muito bem fazer afiliação neles para você começar a revender. Quanto mais você vende, mais a percentagem você leva no Hydra. Então, no Glitchy, quer dizer, quanto mais você vende, mais dinheiro que você recebe na parte da empresa onde você fez a publicidade. Então, nós estamos aqui para vos ensinar todos os dias as dificuldades que se encontram nas redes sociais. Alguns sabem, mas nunca vos ensinaram. Claro. Mas nós viemos aqui para te ensinar passo por passo. O que é que faz o seu vídeo seja muito alto, seja viral? Quais são as estratégias para o seu vídeo seja viral? Quais são as hashtags que você tem que colocar no seu vídeo para que o seu vídeo seja viral? Em Portugal te assiste, em Brasil e Moçambique e tudo mais. Eu não sei se o Rabi também tem alguma coisa. Não, eu acho que você já falou muito bonito aí. I just wanted to send a message for people who live in the UK, Canada and South Africa and all over the country who speak English in Africa and everywhere in the world. We are here just to teach what we know, what we learn by the time. That is why we're trying to speak in Lingala, because we're going to be a little bit selfish. We're trying to teach our people, because we're from Africa, we're from DRC. Because America has already many people who already does that. But in Africa, like specifically in DRC, we don't have like a lot of people who can teach them how to actually use AI. Everywhere, everywhere, not just Africa. Yeah, I know. That's the problem we can see in Angola and South Africa. That's what I was saying. Like in America, they have many people who can like teach them how to do those AI, how to use that. But in Africa, we don't really have many people who can just like explain them. That is why we create this podcast or this YouTube channel just to teach them. As I said, we're gonna be a little bit selfish because we want to teach our people from Africa, DRC, Angola, and all over the country there in Africa. Yeah, that's the question. And if you have a question, you want to send a message, feel free to send a message, because we're going to answer you. And for people who speak French, Swahili, or other languages, we're going to translate. We're going to use ChatGPT, as we said. We're going to translate everything, and we're going to be happy to answer. Et je voulais aussi passer directement, déjà pour savoir comment est-ce que les gens peuvent utiliser cette application Hydra, parce que ils ont bayoki ndenge nini fo ba combo bayoki, mais ils ne savent pas comment vraiment adhérer Hydra yango et ndenge nini ko salela yango. Non, Hydra c'est simple. Donc application on a beaucoup mona yango ezali offert pour na batu nyonso. Donc avec Google na yo to application oyo salaka pona ko kitisa ba
ba contenu pour kokitisa ba application yo za nango okitisa ngo pe normalement okitisa Hydra zawana za application zawana o s'inscrire na yo oti email na yo oti mot de passe na yo et puis Hydra peut ça accès ateka ba crédit wana e babenga ngo crédit ateka ba crédit wana pour ko gérer vidéo ouais bana ngo ba 5 $10 biloko mabongo donc okoki ko sala yango même ni bandeli avec ta photo là au tiango et puis et ça le vidéo oyo ko gérer vraiment pour na o bana ko sala ba vidéo na yo ba sala contenu na yo et puis o sala ba publication na yo normalement mais ça ka penza Hydra ce qui est aux mbongo pour na ko futa yango tu ne veux pas dépenser c'est pas grave ba chat GPT to baki a relaxa o nyonso eza feli donc ouais. Juste à quoi c'est un téléphone na yo abano pesa yo ba photo abano créer le ba contenu abano pesa ba mayele mo boza ke ko construire yo pour yo ote okomampe okomambangu okola mambangu na TikTok et puis na ba réseau na nyonso biso to sala ka chat GPT yango to ba keno lelo oyo batunde ba sala ka chat GPT ouais. Donc Google azonga masima mandambu chat GPT za liboso parce que il fait presque tout asala ka presque nyonso ko orienter tout bana classe sunga bango pona ba syllabus les universitaires donc au sein yango ouais partout vraiment lobela pona makambona parce que batu mususu chat GPT bazana ngona téléphone mais ils ne savent vraiment pas comment utiliser. Oui, bon so ba chat GPT bazaka so te photo to sengi pour sekisa yo to pas déformer non c'est ça. Il y a dans applicatif mo bo application mo bo aza penza tout cas profond donc ko peso ba réponse ko peso mituna news oyo za nango posa epana ye ya ko pesa obiano nango o news za nango posa ba difficulté za nango même na vie normale vie sociale ba information monde mamutu et puis ça rapide que Google ouais. Aza mbangu na réseau normal na téléphone normal Android ChatGPT ko sunga yo ko sunga ma mebele no conseil bino bozo yango bo kitonga téléphone na bino et puis bona ko salela yango mukulu na mukulu à partir ba réseau na bino do bozo na bino kaka wana te pona ko somba crédit ya ko tala ba mininga na libite ke botala ba mininga te non mais ko zala pe bien otala ka muninga mais yo mo posa la contenu parce que internet eza pona mutu nyonso et yo dépend ningi nini yo ko gi ko salela yango internet za kandi po somba kedo ke tala ka ba mininga ezaka te yo somba noka mega o finga noka batu o lexa no temps ya pamba et yo somba noka mega o ya kabela ka biso ko ma finga chaque jour toi tu gagnes rien et moi je mais bato finga ka excusez-moi rabi bato yo finga mukona muko ba ka na mbongo je vous dis tout le monde o basala ba TikTok oyo ba YouTube il gagne de l'argent. Tout le monde gagne de l'argent. Soit comme il attend au yo comme yo ba gagner mbongo. Ma meza le kuta tata no arrangement ko yela yo. Ouais. Ata no arrangement no ko zango. C'est ça. Ba ko futa yo mbongo na yo. Yango biso to yeba ba lobaki ba sala ka application te mbongo na ko RDC ba gagner ka te. Biso de pesa yo glitchy, to ko pesa yo glitchy. Oui, glitchy za offert pour na mutu nyonso. Ba biso sunde ba bile bango te ndenge ba sala kango. Bino bozu grâce biso moko to glaksa bino. Comment texte ko la glitchy et puis ko ba produit na ye yo bana ko promouvoir yango na RDC c'est ça donc na RDC na video nos oyo tsaka wana uzana lien wana ya glitchy oyo yo otana produit oyo na profil na yo et puis okoma bana ko publier normal ouais. Donc ils ont une forme facile biso to yedi bino ngo to laksa bino ngo et puis to ko na bino ensemble chaque jour donc on perd de temps na ko tuté pour na vidéo oyo aimer yango commenter ba difficulté za nango et puis partager yango na bato nyonso ba mona yango na sim baya bakuta yango pour te coller ensemble donc c'est ça l'objectif et na biso awa jour au jour pour nous ensemble te coller ensemble c'est ça parce que moi je voulais aussi parler par rapport ndenge bande comme sous parce que tozala ki biso mo côté to bande ko créer pe ba bébé yango oui. On avait vu les gens au ba créer ki ba bébé lokola oyo mais ba koka ki kokoma vraiment te place biso tozala ki na ba sorta ba bébé to créer lokola ba oyo parce que bazanga ki ingrédient moi je pense que ingrédient wana o ezanga ki yango sala ki ke ba bébé na bango babima babilonge tenga mabo on ne cite pas personne mais ezaka façon ya ko salela nde application parce que soko yebi ndenge nini ya ko sengela po ba pesa yo ba image bien okozo ba image lokola obfuto sala ki bosepela ki nango mais soki okoyi ko sala ngo bien te tu vas voir que o sala lokola ba ninga msunde ba sala ki mais vraiment na ko te misusu ba koka ki vraiment ko sala ngo bien te parce que ba koma qui vraiment te place senga qu'il faut ba koma ils ont manqué les ingrédients et je pense que yo van ingrédients wana il faut pas ça bango vraiment oui kabiso ko kabaka bangai ouais donc tout ça na opesa bino prompt wana prompt déjà ils en ont free ils wana opesa mabuna mutu nyonso
akozala na ye akozala na lingala akozala pe na français akozala na portugais na langue nyonso donc soki ozwi prompt wana yango nde osunga yo soki okende yango na chat gpt ye nde chat gpt akokomisela yo na photo oyo olingi mutu wana akoma. On va tout montrer bomona yango ndenge mutu akokoma et puis ndenge nini mutu se transforma. On va tout montrer et puis ndenge nipe kosala po mema na hydra po vidéo wana asalema pona yo bana ko promouvoir vidéo ndenge yo olingaki. Donc on va être là tous les jours. Tous allons na bino bokoye kola yango malgré okotango pe réseau mais du moins faut penza ozana prompt do esengeli wana pona ba bébé wana aya ndenge faut za na façon moko ya kosengela pour qualité bien qualité kitoko et puis aya juste na elongi ya mutu ya photo oyo memeli chat GPT pour ya lambela yango abimiselo mutu wana. Donc on va tout faire pour la sabino yango, on va tout montrer et puis on va être là tous les jours to aimer to vous partager vidéo oyo pe bo commenter yango na bato nyonso bazana pour ça ba mona yango habile. Ouais, donc vous avez vraiment de la chance parce que bato mususu ba yekolaka a yekoli ndenge ni basalaka ba makambo to salaki na TikTok na biso na YouTube et puis na Instagram na biso et akanyango ti suka alingi kolakisa mutu te alingi kutu te kopesa ndenge nini sorti yango eza basalaka ndenge nini po basala boye mais vraiment lokola vraiment ndenge bana Israël balobaka bagangi mingi kolela na bino to yango vraiment sur ces amis donc yeah to yango vraiment et sans plus tarder déjà tokoleka na practice o ezake tokolakisa ndenge nini basalaka yango première étape eza nini okokende wapi po ozwa nini po osala o réaliser ba bébé ndenge biso pe tosalaki na yebite soko zana eloko mosu akobakisa donc nenga rabiso lobi nyonso tokozala wana tozolakisa bango comment texte bakosala yango step by step donc malembe et puis bomona yango comment est-ce qu'on gérer vidéo wana partout ce kozali même aux en Europe même aux en Canada même aux en États-Unis ici même aux en Afrique okosala na chat GPT okosala pe hydra parce que ils a à la portée de tout le monde c'est pas mutu nyonso ils a nango problème te donc ba page na biso peza wana bato bozana posa koza biso bobineni bokotini la biso ba message po bozana na biso ba page na biso ba TikTok eza wana page na biso Instagram ezali et puis YouTube na biso ezali awa bo s'abonner parce que awa ndi seka to kolakisa ba contenu nyonso awa seka to kolakisa ba difficulté bino bozana ngo ba vidéo nyonso itali mama court et bon leka ana YouTube. Donc yango to senga na bino boya ko s'abonner na page awa biso ya YouTube Big Dream AI nde seka to zana bino mokona mokolo poto yeba ndenge nini to kabola ya moki obiso to zana ngo parce que e ko za la passe mutu musa ko zana moi difficulté ko lobaki non ba raison na biso ngo mala mutu biso na Afrique non c'est pas ça problème eza kende yo obanda donc longola bolembu banda nde parce que oza musala ya musala ko pesa do téléphone même tazo téléphone na tiwana so ko se filmer ya musala mon frère na biso bino keza eza musala ba musu basala ngo pona sentiment ce qui pour ça ngo pona sentiment laissez-moi te dire que téléphone oyo simba chaque jour na zongela ngo eza mbongo na crédit yo ke no soma mukona mukolo tu peux faire de l'argent yo moko c'est de l'argent donc dimenga ke yo okosala mbongo na téléphone na yo na crédit oyo somba ka mukolo na mukolo mais ça quand des stratégies ni yo ko travailler et puis patience oyo fozala nango pour lobby et futa yo ndenge futa ka bango bazwaka donc il faut futa ka pe biso ndenge bino pe o batama ndenge bino bo bana kozwa donc mukino sa nozo yango mais ça quand même patience et puis ko bana ko travailler na mutu azana sima na bino ko orienter bino malembe puis to ko na biso ensemble on va travailler au mona kenyo sur le kanango kimia et puis sans plus tarder tous allons to laksabino comment est-ce que bébé a hydra a ozala bébé a ozala photo na chat GPT mais suka ya photo pena bébé wana akolo barabi vraiment merci beaucoup donc to zanabino to dokota na session mususu o eza ya kolakisa ndenge ni to salaka et to kozonga na plateau pour to clôturer na bino merci. Première étape ezali oke na TikTok po oke koluka image ozana ngo poso salela nde osali capture ya écran ya image ozana ngo posa comme photo pe oza photo no meme na chat GPT et na chat GPT oza déjà na prompt to makomi obiso to salaki oyo yo okoki pe ko copier po otinda na chat GPT au final na signe ya plus pe chat GPT akufungula page place pour na photo pe otie makomi o déjà to pesaki pe otindi chat GPT a générer photo alors photo yango ekobima lokola oyo et soki ozwi photo yango mais oza na posa pe ya makomi parce que maloba nde kosala ke ayemba to aloba okozonga na TikTok oke ko copier link oyo oza nango posa et oke na save form soit na YouTube to na Google nde oke o poster yango pe akopesa yo ba étape soit MP4 MP3 mais yo oza na posa MP3 parce que oza na posa ayemba to aloba et
osala attention ke na téléphone na yo nzembo wana to maloba wana ekoti oke ko vérifier yango soko moni ezali alors oza déjà bien. Alors toke na deuxième étape na biso. Deuxième étape ezali ndenge oza dana maloba pe oza déjà na photo toke ce qu'on a hydre place balamba kapo a sala mouvement. Alors bandeko oyo bayebaki ke toyebisaki bino ke kozala ya kofuta okomona ke eza na baprix awa bamisusu okoki kosomba abonnement ya $10 bamisusu kosomba ya $20 pe batie ti na $100 me nga dana futaki yango naza na problème te okofina na plus mpo otia audio oponi audio na yo oyo oza na posa osalela nde audio wana yango okozala nango posa pe okokota susu na ngambu pe opona image oyo oza na posa osalela nga na osala ka audio ya moke parce que nazomeka nde nayebisaki bino mpo eza nango entraînement mais yo okosalela ndenge yo olingi oponi pe image na yo okoti image na yo mais oza na posa pe opona format soit osalela na TikTok to na YouTube oyeba format ni okosalela otie image na yo obongisi format pe otie pe nzembo to maloba oza na posa mutu wana aloba moza na posa prompt kobosana te date opesaki yo prompt to pe okoki kozonga na chat GPT okomi na langi nyonso olingi nde tia nalobi naza na posa ya prompt mpo na video na ngai eyemba chat GPT akopesa yo prompt oyo komema kuna makomi oyo kokende kotia po video na yo tango ekobanda kokota kuna esala ba mouvement oyo yo olingi esala. Alors ndenge tozwi siko pe prompt yango to makomi oyo tozaki nango posa tozo kozonga lisusu kuna na hydra po to kende ko finaliser makambo nyonso kobosana te makomi wana okoki koloba na lingala to na langue nyonso olingi me kuna esupporta kaka anglais. Donc makomi wana kopesa yongo na langue na yo pe na anglais po kuna esupporta anglais tango koya oposte maloba wana pesaki yo na anglais et otindi ye a générer vidéo soki a générer vidéo na yo pe vidéo na yo kobima lokola oyo moni yawa akoki koyemba moke asali ba mouvement fandi poto kokisa nyonso après. Donc yango tozaki nango concours ya lelo to sepeli o aimer o partager bande ko musupe baya bayekola ki toti komona awa ndenge rabi autokola biso bébé ya hydra zala ki photo auto ponaki et puis photo wana akomi bébé alobi et puis aningani donc ini koloba nini énergie oyo ko benda na bisika o bomonaki akena kotika photo ya bébé po akoma to aloba ezo dépendre na timing na yo lingi otela vidéo na yo peut-être vidéo no lingi zala 1 minute lingi zala 2 minutes donc énergie na yo eko dépendre na crédit oyo somba ki ko zala ngo ya moi ebele yango ndem to senga po yo o gérer vidéo ya moi mulai. Mais j'espère que bozala na biso bo continuer kokola na biso parce que ya ebele ezali ya kolaksa bino chaque jour de l'invité même ba astuce musu ezali bien ko sunga bino po continuer kola mbangu na TikTok vous allez on disponible na chaîne sur TikTok et ça juste beau s'abonner beau partager vidéo na biso puis beau aimer yango pour yango ndem to sala ba mininga oyo bokoya na sima ba ya kotala ba vidéo mususu oyo to sala et puis to kola ensemble rabi j'espère que to comme na biso na suka et puis bato oyo to le baki pona bato ba portugais et puis ba langue mususu etikali donc ezaka kotina ba biso ba message mano message pranoj você que precisa saber mais sobre esse assunto de AI como gérer vídeos para o seu aplicativo que tu usa, TikTok, Instagram e YouTube, é apenas você nos contactar. Nós temos o nosso grupo Telegram que estará ali também fechado e além disso temos o nosso grupo WhatsApp que vocês podem também participar e também nos comentários vocês deixam o que vocês querem e nós vamos ali a vos responder todos os dias. Eu não sei se o Rabi tem alguma coisa pour baxer la bande comme ça parce que de comme na point suka pour te bande ni auto c'est la bonne sika. Vraiment. Donc, ndenge to prometaki et que tous appena ba alternative mususu oeza ya ofele ya ko utiliser AI parce que bomoni ndenge to l'accès ndenge basala ka hydra mais y est quand même et sengaka fo ofuta quelque chose pour réaliser ba action na kati ya plateforme na bango mais eloko oyo mususu ekoya ekozala peut-être ba alternative mususu ya ba AI pe kaka oyo intelligence artificielle mais asengaka mbongo te ba intelligence wana pe zali ba plateforme wana pe ba site wana
pezali et toza pe na makambo mosusu ya kolakisa ebele. Par exemple ndenge biso tosangisi balink na biso boye bamisusu basalelaka balink tree, bamisusu basalelaka babackend, bamisusu basalelaka baplateforme mosusu ebele, baninga mosusu bayebi balakisa baninga te. Tokolakisa mpe babiloko wana ndenge nini basangisaka balink wana mposa bapage na yo nyonso ekoma centre esika moko motu soki aklike link no moko ake na bapage na yo mosusu. Tokolakisa mpe yango ka ndenge ndeko alobi boaime bopartage bandeko mosusu baya koyekola ekozala malamu mingi. Ok, donc merci. Et puis tu comme na biso na suka. Vraiment. La suite au prochain numéro, bato bazana posa ba contacter biso ou bazana posa ba publicité ou comment. Numéro pe kozala wana pour na bino et j'ai juste beau contacter biso et puis to koye bandenge nini to koye travailler ensemble. Surtout bozana patience et puis bino moko pe boye bakeno motivation il faut bozana na yango makamba ko yebisa oni na zongela mais il faut za motivation. Au sala yango pe quand même. C'est ça donc. Il faut mo kozala motiver na iloko linko sala. Et cause la passe ni bande mais sur tu force on comprend que et comme on aptitude quoi donc chaque jour il y a un programme là kenda musala na ameniser na quoi faire na chauffeur mais on a zongi nanda ku moi image na ma vidéo na ma makuta na nzela iska na laki en tout cas na publier on a page na et ça normal na kati ya TikTok beaucoup mataba millions de personnes bossa la contenu moko c'est pas un problème c'est ça et ça te biso mutu muspa ko la mukalobi ayo le mama AI oui donc c'est normal et ça ka na mutu nyon c'est ça ka te bino ka bossa la misuba ya tito ah ba mininga desi ba banda ko sala ngaso na ke no sala su oyo non et ça pour na mutu nyonso biso benga ngo eza lokwa niche to benga ngo benga maka niche donc et loko nini oyo ozolinga obanda ko lakisa biso na media donc yene mtu koyeba so za makasi ko ta journalisme créer loko mo boyo kantike na ko loba pona journalisme to expérience to potentialité mo boyo za nango ko lakisa batu na mukili batala yo et puis osali yango na TikTok na yo biso ndi to ko lakisa yo ba hashtag nyoko salela ndenga to zongela ya nyonso pe ba difficulté boza nango na batu mosusu ba yeba te to balinga te ko lakisa bango mais du même boza na bato ko la la pola muki on se connecter na bango tungi bango ma message ba ko répondre yo donc on va travailler ensemble to kozala wana pour to lakisa ba mninga mosusu ba kola ndenge batu nyonso ba kola rapena ndenge biso to kola na ba page mosusu to sala et puis to ko sala page seka na bina et puis surtout pas bobo sanaka kandite ko aimer vidéo pe ko partager na ba nyonso bazana posa batala biso bo comme ça la biso vidéo pa na bango to sengi bino parce que ba mona biso bazana posa nango ba mituna kamba lebele ndenge nini bakoyekola ndenge nini bakosala mais lelo kutana bato na bango bazoloba lingala donc tozoloba langue moko na bino français on parle français aussi donc tous vos messages que vous voulez botine de la biso yango bato portugais on est ensemble aussi on va répondre tout et puis j'espère que to comme na biso na suka vraiment bande ko na biso bola na biso na épisode oyo eko landa prochain numéro prochainement merci.